Balobi pesa ntango nde olie otondi te, komekana pesa ntango te. Président na biso ya Ibrahim YL, Nzambe nyonso azopesa biso batango neti mama Charlotte Pigeon ndenge apesaka biso batango. Donc topesa ntango, topesa ntango, topesa ntango. Ah, toza na mama Charlotte Pigeon na Serledi na kati ya Londres. Toza na mosala awa na London Bridge, leka kutu London Bridge. Donc toza mpena mwa mosika kwa, donc toza mpena loin. Osere na biso Joli, mama na biso Joli, mama moko malamu, surtout mama oyo moto azopesa bato mingi bakayu awa na kati ya Angleterre, na kati ya Londres. Tozovivre mpena, donc kobanda na mama Charlotte Pigeon, toza biso nyonso awa mpe toza na sere na biso susu awa wa tozosala na ye awa, tozolia, tozomela. Donc mama nyonso eza kitoko, tomata, tokita, nyonso eza kopasser bien, mambo nyonso mpena kitoko ya bakitoko, tozolia, tozomela, toza à l'aise. Nayebi te soki pesa ntango ekende na niveau nini, mais pesa ntango ekende na temps. Président Ibrahim ye moko alobaka mamonanaka te kwa, po soki amonani, donc suka suka ya basuka.